Alléluia, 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 bande konangayi. Lelo na yesu kopesa sus parole oyoyo nzambe apesi ngai na yo. Na kuwaina suza mokili mobimba. Ngai ndeko na bino prophète Samuel Nzambe. Na ye lisusu kopesa parole oyo nzambe apesi to partager na mokolo na lelo. Na bato ebele bazo komitungisama mingi. Na problème à santé, makambo ebele. Mais loko na koyebisa yo solution ezaka ka moko ndeko na ngai na nzela ya bonzambe nde Yesu Kristo aza na solution oyo ya ngai na yo ndeko na ngai congolais place nous na mokili mobimba ya wana kopesa yo message oyo na mokanda na Philippiens chapitre 4 na verset 4. Je lire au nom de Jésus. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je répète, réjouissez-vous. Bazo parle biso toujours que tozala toujours na kati na bonzambe. Nzambe bazo répéter yango tozala toujours kati na ye. Alors na moto oyo aza kati na bonzambe que moto wana aza déjà béni pour to koti na nzela na ba juste. Alors oyambi déjà Christ comme Seigneur et Sauveur, obengami mwana na Nzambe. Malgré tout que créature ya Nzambe, oui, mais tango oyambi Yesu Christ na kati ya bomo na yo, automatique Nzambe akobenga yo mwana na ye. Yango na eko kesa yo vexona, réjouissez toujours dans le Seigneur. Je répète encore, réjouissez toujours dans le Seigneur. Alors, zala toujours na kati na bonzambe, oumela na bonzambe bien-aimé dans le Seigneur, okomona makambo kitoko oyo nzambe abongisi po na vie na yo, pena libota na yo. Soki na ketanga na verset 5, Bible ezotalisa biso, pardon, Bible ezotalisa biso na verset 5, dans le Bible na 5, que votre douceur soit connue de tous les hommes. Le Seigneur est proche. Babi douceur na yo ezala pona moto nyonso pe nzambe azo déjà komi bongisa. Alors, et bongi tozala toujours na crainte na bonzambe pour te kolala kolamuka na parla kango toujours ezala ka habitude. Okomona te eloko nini ekosala soki yoza toujours na kati ya ba makambe bele koyina batu nzamba lingi babiloko wana te tango kota le Seigneur il faut l'accepter ngai nazana ba douceur ya koyeba kosola na batu ya kovanda na batu ya ko partager nyonso na nzamba azo compter azo tala na kati ya bonzambe na yo si réellement biloko wana nyonso ekozala kati na yo yanga azo parle biso bi toujours que tozala epai na ye pe azo ko répéter tozala epai na ye ayebi le pourquoi oyo azo parle biso po soki totiki ye tokomi libanda nde mpe toki kokutana makambo ebele na mutu akoti na kati ya bonzambe nde mutu oyo alongolaka koyina batu kosala batu mabe kolakisa bolingo na nzambe kati na yo bien-aimé pe komi tungisama mingi te yoza na kati ya bonzambe. Ce qui te tient dans verset 6, Bible zo parle biso, ne vous ne quittez de rien, mais à toutes ces choses, par la prière et la supplication avec des actions de grâce, faites connaître à Dieu vos besoins. Alors, là, qu'on parle yo on babi ke komi tungisama na eloko mokote. Prière na yo ezala na multiplication avec des actions de grâce. Nazo parler ba action de grâce ote batu ba pesaka na ba église, to pas ba pasteur que yaka na bonde la ça c'est l'action de grâce spirituelle. On nga nazo parler na nzela ba prière na yo tango zo ko multiplier prière na yo na ba douceur oyo zala ngo kati na yo tango zo ko multiplier ba prière na yo kolongola komi tungisama okomona ba prière na yo na demande na yo oyo zo singe pe na nzambe ekokene ko s'accomplir ndenge Bible ebisi so na mukanda na Marc na chapitre
11 dans verset 24. Bible zo parle que oyo nyonso ozo senga par la prière yango nde ekendaka na kokomi kokisama. Alors prière na yo a multiplication oyo ozo senga ozo multiplier par Nzambe accomplissement nango ezali, mais il faut qu'on multiplie avec des actions de grâce. Yango moni David toujours abanaki ko multiplier ba prière na ye na kati ba action de grâce. Ma sumo ezalaki kati na ye ezalaki musika à cause de ba prière, à cause de ba remerciement, à cause de ko louer Nzambe. Yango moni Nzambe ayaki ko lomane que l'homme selon mon cœur. Yope okozala l'homme selon mon cœur tant ozo multiplier ba prière no at ba action de grâce. Kolongola komi tungisama kati na yo na eloko nyonso oyo senge pa na Nzambe, demeurez toujours dans la prière. Na distraction te, parce que si vous avez distraction, prière na yo okozala multiplier te. Il faut qu'on multiplie prière na yo bien aimé na ba action de grâce bi pa no so bovandi bozola ngai ndeko na mino prophète Samuel ya Nzambe na eko pesa mutu moko azo komitungisama mingi mais Nzambe azo talisa ngai ke tika komitungisama zala toujours debout pe zala na confiance na Nzambe kolemba te kobondela bi pa ovandi ozana citation mabota ezate bana bazate musala ezate nyonso zo luka bien aimé ezo koksamate mais ezala nzela ya parole nde muteza accomplissement ya vie ya moto dans la prière avec des actions de grâce. On a parlé yo bipa yo vandi ozo mona ngande ko yo prophète Samuel Nzambe komi tungi samana lo komote. La Bible est claire, ne vous ne quittez de rien, faites connaître vos besoins dans la prière avec des actions de grâce. Ndio komona Nzambe akwa kokutana na yo na kwenye soza ndeko na ngai ndio komona loboko na Nzambe eko manifester na vie na yo longola komitungisama soko zo komitungisama ozo fongola ba porte lisusu na kati ya bomo na yo zala kaka na kondima demeurer dans la parole lakisa amour na Nzambe pai na yo liboso la batu nyonso et prière na yo avec des actions de grâce et qu'on s'accomplit bien aimé ceux qui osent demeurer toujours dans la prière. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je répète encore, réjouissez-vous. Okomona makambo malamu bipai ovandi bien aimé zala debout. Kotala ba citation ozo le kana mokili te. Citation ozo ka mokili Nzambe moko ayebi yango. Ndenge pe Nzambe akosilisa yango kala te. Yo tala vi na yo. Tala libota na yo. Eloko ozo koluke pa na Nzambe. Zala toujours consacré na kati na mabondeli. Zala consacré bien aimé. Poussa na face na Nzambe. Ndo komona makambu ya bien o Nzambe ya bongisi eza liboso na yo ya malamu. Demeurer dans la prière. Sokozo tchako lemba place munguna zo seka zo chola yo. Nzambe za vivant ayoka kayo amona kayo ndengo lelaka zala na confiance na bipa ovandi ndekona na kwenyoso pesa Nzambe confiance omona lo boko Nzambe na vie na yo ko manifester na kwenyoso bozali ndekona ngai confiance dans Nzambe. Maladi numéro oyo na mokili. Solution longo Nzambe sa pesa ki le jour ka oyo maladi oyo bandaki. Alors Nzambe permetta ki eya pona ngana yo ndeko to changer. To comprendre tant ni peto komi. Ta bandi ko poussa na bien aimé. Ta bandi ko poussa na. Zala la confiance en Nzambe. Et loko nyonso zako luka. Avant Yesu aya. Okozwa solution na yo. Yesu alinga silisa makambo na yo nyonso. Aresima ye aye. Soki Yesu asilisi makambo na yo. Ale yo komona ye akoya. Mais soki makambo na yo osenga ke pa na Nzambe. Nano zi yango te bien aimé. Yesu akoya nanu te. Yesu oya laki yo fa pesa yo. Soka asilisi ba demande nyonso ya batu. Ala bani ko préparer koya na ye. Yanga lobi que le Seigneur Dieu est proche. Yanga abi kenaza toujours na komi bongisa koya. Demeurer dans la parole,
dans la prière avec des actions de grâce. Ndoko mona loboko na nzambe bipai toza mokili mobimba yango bipai bovandi bipai bozali osimba télévision osimba tia loboko na yo otia loboko place passe ezali na bondeli na kombo na Yesu au nom de Jésus de Nazareth o nzambe tala moto aza komi tungisa na ka problème na ye Yesu kutana na ye maladie eza na bomo na ye quitter au jour de nuit. Na kombo na Yesu de Nazareth. Ba problème à kobota. Citation nyonso. Ozo passer la vie à batunzam. Kolo kutana na moko na moko. Puissance à l'onction du Saint-Esprit. Et kutana na batuna kwa nyonso. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Oh Dieu merci. Ozo le kumunzambi na biso. Na kombo na Jésus de Nazareth. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, merci. Nzambe ayoki kolela na yo na kweno sovana bipai mobimba Nzambe apambola bino zala na confiance en Nzambe pe loboko Nzambe ezala kati ya bomo na bino. Merci botika malamu toujours Nzambe kopesa kamakasi pote to ya kopesa bino parole ya consolation parole ya victoire parole ezosala biso tozala na mokili na Nzambe. Merci botika malamu tokokutana na mikolo Nzambe akobongisa. Merci. Bye.